Mesdames et messieurs, bienvenue dans FM Télévision. Boye bola mo bandeko bolanda rabiso bo message na biso. Na manako ba fingela rabiso mo mingi mais manako on peut tolinga on peut mo mingi po boye binde tozana ngo posa boye binde tozana ngo tina boye binde sunga kamboke kende liboso po na bozangi koye binde tozo sala ba erreur. Moi ebele na plateau na biso na zanga mon côté lelo lisusu na kati ya programme nzokande ezali bongo ya mouvement spirituel racine principale des humains tozalaka mingi na ndeko na ngai o bato balobi tokoma okokana malgré bamona kelongi na ete yabe mbote na yo pe ndeko ofingisi elamu ndongo mesanisi ngai na monde ya baate bato bakoma okalifie ngai ate mais bien que je ne le serai jamais. On reste chrétien, on reste humain, on reste congolais, on reste enfant de Dieu, on reste oh nyonso tozali oboyebeli biso ba vertu nyonso wana tozali. N'empêche que tout solo la boyebi tout solo la connaissance, n'empêche que tout le bela o etali bongo la spiritualité des humains pour ne pas dire des africains. Yabe boni. Moi ndabo kimeza nanu. Yabe to le bela ki angiologie, to le bela makambo belé angiologie zo ki biso ba habiter ni belé. Na mokolo malelu tozali kolobela bongo ité ya moko sepelsenga. Oh, j'ai adoré le thème, cette thématique m'a fait énormément plaisir et je vais vous décliner oh ezali bongo ité ya lelo to ezali bon malaki ici oh ezali bon malako ya lelo ndenge tolobaka les besoins physiques et fruits de l'esprit. Les besoins physiques et fruits de l'esprit nini wana nde bapose ya nzoto et ba fruit ya molimo ezani na ibi ba fruit mingi pela lingala te na ibi te na bingo malala to mandarine ezala ba mbuma ya molimo posa ya nzoto na ba mbuma ya molimo à côté kuna na sima ya baie vitrée tozali bongo na ndeko Danda Cruz azali ko assumer réalisation pe le docteur Mouya Gelor azali bongo directeur technique mbuma nabi mbuma ya nzoto te nabi bongo mbuma ya molimo na posa ya nzoto moko azate awa tozaka na batata leki yabe. Pourquoi le besoin physique et le fruit de l'esprit na mikanda to na bolakisi ya lelo ça là c'est que les avis à moto musala pe nzambe moto isengeli ayeba d'abord yi puis fonctionnement na ye yango na poni thème oyo pona ko expliquer bandeko nyonso bayeba ke ti totambola kala mokili ba besoin za vraiment limité po biso to kala sakari moko tala ka so moto azubo moto oyo tozana ngo na kisasa oyo tozana Congo na Afrique moto alu bato aluka la vie oka ke moto aluka vie nzoka nde azana vie yango esengeli to ko kabola kamo ba ndambu ya mayele omoni makambo to ko ya nzoka ndebo ezana ndeko mo afinga nga mingi afinga pauvre afinga na logo te afinga na zongsila ki eboy na bi nde ozo finga na limite ozayo moko okobetela batu lisolo ndenge ofinga pe otinda batu balanda na kati ya batu oyo kotinda balanda nzoka nde moko oza wana donc neti ba kofinga wana bon akipana ngo soute mais nako sepela pe belé ya bato bazana bilembo bazo comprendre malem souci na biso yango to yele lona kolobela ba posa ya nzoto ya moto na ba mbuma ya molimo et qui est mystique le besoin physique et le fruit de l'esprit. Les besoins physiques ou le besoin charnel et le fruit de l'esprit. Il y a mon avis, l'eau va poser un zoo. Va poser un zoo, poser un mokili. Il y a nabi moto. Nabi. Il y a le poso. Il y a un zoto. Qu'est-ce que poser? Va poser un zoto ya moto. Il va poser un zoto moto nyonso. Nzoka nde yoko ebino yango tango tokotanga ngo lelo o comprendre ke yango nde tolukela mbongo yango to sala ka nyonso ka pona to baposa mike wana soki baposa mike ezali bomba fruit ya molimo ko ebanga ndenge ba fruit pe ya molimo to koyekola ngo pe awa to komona ngo atala mukanda ya bible o neti kaka o bible ka saint lo mwande mo ya be na bato balandaki biso po na bino pe bolingi bo interagir na biso ba komela ki biso bongo na 082 22 60 890 to na numéro oyo ya chaîne oyo ezali bongo ya kopesa biso ba critique ebele mais soki nde olingo tuna mituna directement na émission
au bengi na 082 22 60 890 bongo au kotuna ya bemituna pe bandeko o bazali bongo na be vitré gelor muya na danda cruz ba ko misela biso awa pour que toyeba bana ya noko toyeba bongo mituna na bino yabe batu balobi moto azali na biteli mibali ndengo lobaka moto azali nyama moto azali esprit yango ndobenga yango esalaka bo moto na mateya na yo mateya na obengaki Koffi Olomide prophète na mateya na mususu baki tozali pe na banzambe ko ya biso tangaki yabe est-ce que biso pe na Congo tozala banzambe ya biso tozali pe na ba prophète ya biso aba Kimbangu na Koffi Olomide osotanga Kimbangu azala ye moko te yango na kolobela ete namona yango ezalaka motema mabe ndenge nini mboka moko bato balingi ebele bokumisaka mokolo nakutanaka na ye nde ya pesanga bikosalaka nde baneko basalaka te okutana na Kimbangu pardon mokolo nakutanaki na butu oyo nakutanaki na Kimbangu ye nde apekisinga yo okutana bato ka na butu mais nga nasaka nécromancie te moi je courtois les morts et ça la makaka na butu to boya la mo ibutala kaka tayo moko ata moi sino so nga boso nga bota ba longoloti tenga na zaka et comment va occulte tena zala wala za mbali mabe bona ça dans akurate donc nga ko asoni teke na benga ba mort moi je courtois les morts le grand Yehoshua Hamashia abenga ba mort na misu na bini bomona abenga bango ba ya Elina Moïse sika o motokine kuma kama kila po baza de grands forces abenga ka ikosa nini songa pe na obenga ba mort mabe wapi bolé beaucoup tena Kimbangu na si ça eza na religion moko te ba benga ba mort te ba chrétien ba benga ba mort ba musulman ba benga ba mort oh non yo benga ba mort te na assemblée ba to akufite na wo ba mort nzambe ya Moïse nzambe ya Abraham nzambe ya Isaac bazawa bakufa oh bon nalega danga pour ya biso lokala tainga na kutena Kimbangu o sali mabe buto na kutana na ye na kende kuluka na source nde ya ibisaka makambo buto ko na ko amona miso ba nde pe abaki na sala ka te ndenge baninga ba osala Kimbangu ayebio ayabi bon nalinga rapida te ngalinga ba parti na ngama be mabende ba tuba mesana ba makasi na vraiment nalinga na te mais moi je courtois les morts nazana viseur ko benga mort nyonso nazana nakotaka ba cimetière nyonso ko ba cimetière zaka toza ba cimetière central toza ba cimetière local toza ba fosse commune tout pe toza ba cimetière particulier ko kundaka ba kondima ko boisonolo nga kota na cimetière nyonso na benga ka ona lingi na beza ya soni eza na bible mokonzi moko boye apekisaki makambo ya kosoloka na bamort eye komo na suka manda na ye ekomi ndondo ifaki moto moko asali makambo akepa mama mbikulu abengaka bamort wana mokonzi amizipa na bible ntango akepa mama na abengeli ye prophète Jérémie babiloko mwande na tunaka mama akisi mama mbikulu akobenga molimo ya prophète nzambe ndenge nini soki makambo yango bayokanaka te mama na abengi prophète aye asoli na mokonzi bon nakotala makambo atenga na sola na bato bakufa banzambe nini biso tozana na Congo banzambe bazana ba domaine nyonso ya vie naki na domaine politique oyo tutangaki Laurent Désiré Kabila tutangaki grand esprit le maréchal Mbwendu Mobutu Sese Seko na Joseph Désiré donc Joseph ouais Liboso c'est qui Joseph président Joseph nani Kasavu président Joseph Kasavu nzambe na biso to continuer ba mona tutanga ba wana nzambe na bino komisa tu bazaya kukufa moko azala bomo ndena rais yepe nzambe ko nzambe la yepe mabiwa oh mabi place nini tabo benga kutu bato kutu mabi tabo benga bande ona biso mo bazala ba kuma ba kolo banani na bosa ba kombo na bango bande ona so ba kolo to ba kolo awati mo benga ba ngote kolo mulumba oyebi kolo fridolin kolo babe ba kombo na bango na bosa ba kombo na bango ba monseigneur ila sarani nkolo na ngati seigneur la simobiki site tango benga bango ba monseigneur et sala kabino ndeni mabe bongo bien ndena o benga Mobutu nzambe na sali mabe monseigneur wa utukufa lobia wa cardinal
banzambe ti bobenga bango monseigneur il a sakani oui barate bon français mon kasi monseigneur la sin kolo na ngai ya lokola ngai na obenga yo monseigneur na domaine culturel to baza ebele non va passer sur na comme na sujet oyo po banzambe na biso bazanga andi ba guide banzambe baza ebele na domaine culturel pe banzambe baza ebele bata masumu wana po bayibaka te donc ça dit quoi bondoki pe abonganga bondoki nini yango wana na betele so banzambe moko na neti na ndeko na nga moko boye komoni za kangiama na ele asaka lion ngiama oui na ebi monoko wana te ndeko wana eza na ta moko mokili ekomaki na pasi mboka oyo ekomaka na pasi banzambe na biso baye kokamata bato mibale bana mibale batie bango wana Weranson na JB ane baseri wana pasi ekotaka na mboka oyo na niveau 0 banzambe na biso babimisi banzambe mibale mpona nini rôle na bango yaka ba distraire biso na banzambe to ena ba pasteur ki na bo talaka mouvement oyo ekomaka na mokili oyo tosa et puis tamolaka monde entier dobola mukatongo bo badi débat ya bato mibale ti butu oyebi te ke so liaki oliaki no pete to benga bango ta ba légende je peux admettre banzambe baza banzambe te basala nini omoni mikolo bato ya bakozala te bato baya kobeta miziki oyo basala na obenga banzambe na domaine na bango miziki bamusicien oyo baya nsima na esika oyo okende koboma lisusu bato nde babomisaka bato na buzoba soki obengi esprit ya wera eosala ata ndenge azala soki obengi esprit na ye eosala soki obengi esprit ya JB ekosala yabe ozalaka conscient na makambo osalaka te osala yango bon bandeko oyo basalaka émission ya santé bazali awa ndeko Lionel na ndeko Esther Siamweni soki boyoka ngai to soki bokolanda biso soki boza banimero ya bapsy oyo badocteur banganga oyo ya mayele oyo basalaka médecine oyo etalaka makambo ya mitu ya bato bokweyela ngai eta moko te na plateau atala no yabe oyo de quelle manière par quel moyen par quelle stratégie okobenga wera na JB banzambe nasilisa moke noko nazongi na bible naloba ta moke nazongi na bible moto moko komona Eli na pire petit na ye Élisée Eli akomi kokende Élisée adiembeli na manto ya Eli papa akomi kozonga na nzela kozonga akutai na mai akamati manto ya Eli abambi yango na mai alobi na kombo ya nzambe ya Élisée ya Eli mai ekatani invoqué na le dieu d'Eli et pour ça nini so na bike wera nzambe et pour ça nini donc andi maka Eli makamba wera na basali na bamboka oyo na tawo toza ekusala malisusu te ti tango ekoleka yo nde nzambe mususu yo bakisama polo bakisala mate na ba ekusala mate na ndenge ni po tana mo eselikaki biloko ba wera basali yabe na lo baza biloko yango comment rocha point non eza makambo yara na temps wera na bamboka oyo désordre esalami wera azate mwasi na yake ine elamba na ye mobulu esili frère soki mindele bawakamata mutu wana wera basali ye monima olandi te soki mindele bawakamata mutu wana wera son basali ye monima omoi tola nzambe ya biso mo ya bali yango mpo kani tozwa fo bato mayele kaka nzambe bali nde nani ndeko biso mo tia nefu biti lelo awa na moto alongola yango te me tala ndenge akufa bookende kobeta kane oyo ndeko na bino asala niveau ya makambo wana botiki ye bokeka bino moko esimba te mais soki baencadre spirituel ya solo bazalaka tokobenga moto wana ti tobenga esprit na ye kasi mpo tosala makambo yango mikemike eza loya na tiri mindele balingi te toyeba oyebike mboko baaventure bayebele Serge Condé oyo azolanda biso monsieur le ministre on vous salue asalaki effort à rassembler bato nyonso bapéripétie nyonso alukai koluka kolave yango abengi meme ya edi ndeko na bino soki babengi nga te léopard ekopola
il y avait des couches et des couches sociopolitiques, économiques, même sportives. La bête qui il faut qu'on ait ça. Ceux qui basangsi va monter trop qu'un mondial il faut. Mais tout ça il se fait dans mondial en monter. Bolimbo ngomona bato wa lingolo ngomsala. Nalo ba pona kakawa no. Yo so mona moto moko ake moto maila azala moto nzalo kolanga. Bato bakina ba intérêt na bango. Ake intérêt mboka te. Ngamba ba tika baloba. Moto nini ngwa bolinga azala maître spirituel to guide spirituel ya moto ya azala mbongo ebeli ya mbongo. Ta olinga te. Mais qu'est-ce qui empêche banzambe na biso ba réellement reconnu en termes de Dieu? Mais ezala boyebi oto loba oyo nde bato bakoma kotombola banzambe na ba domaine nyonso. Omoni musala ozo sala oyo yondo bandi yango te. Bato na suki sa te. Voilà. Bato ba ya sima na ba benga yo. Yondo ngoza faut benga ba liboso lo ba vimo ba le coup pour ça. Ba mona ba. Base banzambe. Bato ba exceller. Na si ça pardon. Tena benga bango. Na si ça pardon. Et comment na benga bango? Na si ça nani pardon. Na si ça nani. Décourager nga. Ça dit quoi? Muto a excellé dans domaine on a avant yo. Nazwa te. Azana facilité à guider yo qui na bon na ndola na. Un modèle. Kasi banzambe bango na ba. Des modèles. Pardon hein. Dès na benga nzambe boy na osali sumu te. Ngapene na ba modèle na kepe libanda te. Yo okelo ndinga français, ngala kena ndinga biso to tangi minute kasi. Le besoin physique est le fruit de l'esprit. Yabe, qu'est-ce qu'on peut retenir dans le sujet O? Pourquoi d'abord le sujet O? Sujet Oyo et que permettre na bato ebele ba comment comprendre liboma nanga o ti koloba ki ba ya ko salisa ngawa. Baza de na nzela na bengi ba psy. Voilà. Mbala mbala yango benga liboma ti mukolo moto esaka te lelo ba ya moto moko asunga yo. Na bengi bango. Na sepelaka nango pona nini? Po mayele soki eleki makasi et kota na mato ya mona moto so azoka te sala ka liboma. Et puis ça ka neti liboma. Pour toujours comprendre des formats comme ça, le ba comprendre ka. Mingi to comprendre pété. Yes ba bien ke pe liboma ndeko kimbango liboma ebele ya bato oyo bayina mayele bazaka bato maboma. Même bato lokola biso so ba ngba kango eloko eboso ba na ba na PV no azana problème tout. Ndenge ngana sina consigné. Ah ouais, c'est ça. Liboma ils loko makasi te. Ils a permis. Oh, muto liboma chaque jour 5 minutes azonga normal. Muto liboma nyoso. Ngape na bela ngote. Ya gumoko liboma olia bilora salité kitoko. Quels sont les besoins physiques de l'homme? Quels sont d'abord les besoins physiques de l'homme? Voilà, nangina lo baboye. Mutu ndenge toza batu boye. Toza na deux parties. Partie physique, na partie spirituelle. Alors, ce qui partie physique, na partie spirituelle et sangane de moto akomi moto. Bonyama na bonzambe. Nde salaka ki moto. Na okende awa malembe pe moto akapa. Biso pito boya malembe. Ndenge ba kosa biso ke moto azali corps, âme, esprit. C'est faux. Okay. Moto azali corps na esprit. Moto azali corps na esprit. Corps, ce qui est sangani na esprit, nde moto akomi âme vivant. Quelque part dans la Bible, l'âme qui pêche, c'est celle qui mourra. Nous avons molimo ekufaka te. Nous avons ekufaka. Alors, corps est composé na ba entité na ye. Ndenge mo pe molimo pe eza composé na ba entité na ye. Corps est nini? Nous avons deux parties, non? Partie visible et la partie invisible. Partie visible, on te dit corps. Ils allaient composer dans 4 éléments. Il y a nature. Les 4 opérations fondamentales. Nous autres, il y a moto, ils allaient maille, ils allaient mabele, ils allaient mopepe, na moto, nde salaka nous autres, il y a moto. Côté moi, on a Bible, bah, comme boulot, balobi, moto azaka ka poussière, arozo maka poussière. Nous autres, nde, moto azaka ka poussière te. Moto azali poussière, mon pépé, maï, na moto. Ya moto yo kaka soki balobi moto akufi, babi akomi décomposé. C'est moto apoli. C'est-à-dire moto akufi maï ekei, pe ma ekei, moto ekei, mabele pe ezoni mabele. Nde okomi décomposé. Alors sous ba composé yango, pe ba kamati molimo batie nde moto azui bo moto. Ya bien. Olobi moto azali corps, âme, esprit. Ndenge tolobaka ndenge biso toyebi
et que moto azali kaka corps et esprit. Donc l'âme dans tout ça. Pour balobara molimo moto ekei. L'âme ekei parce que l'âme aux autres na partie. Donc l'âme azaka ka conclusion à corps na esprit. Voilà, bandeko bali biso maté à lokuta ba kosaka biso poto to yeba makambo yango te. Talaka ti lelo ndenge ozana ki mokolo bo nano santa âme te. Po eza ambigi. Moto moko ta opouvinga âme yango yazate. Nzokande likambo nyonso ba koyebi so na mokili. Comparer yango par rapport à la nature. Ce qui par rapport à la nature est simité za makambo lokuta. Yoka auto koloba. Moto azali esprit na corps. Association à corps na esprit ndé sali l'âme vivante. C'est plus palpable que bako sarabi so kona eosa ni so ndeko na lobaka. Et que le corps est composé de 4 éléments physiques. 4 éléments na de. Car dans mon apostonanga bo naza composé na 4 éléments physiques. Oza 4 éléments. Oza mai, oza mabele, oza moto pe oza mopepe. Ndenge moko mokili ezali. Au moins ndenge fonctionnement mokili za ndenge pe moto azalaka. De l'axine que bazwaki mabele bachango mai komi pat bachango na moto komi ondire libanga ya ekekonde to koma rappel bafuli yango mopepe. Mai na mabele na moto na mopepe lisanga nde esali. C'est on a rebiti. Soki bazwi mabele bachango mai ekomi potopoto. Yo mto sa constat. Soko che potopoto chango na kati ya moto ekomi nde to bano benga bano ya bikeko. Bongo temuya. Bano ya bikeko. Soki ofuli yango mopepe to bengi mopepe le vent wana lobi. Na français nde bino bato bolobaka nde esali est composé le corps. Bongo yango. C'est que tu as biso kaka toza biloko te. Moto za extraordinaire. Ça dit quoi? Mokileza macrocosme. Moto za microcosme. Liko banini ndenge mokileza moi nyonso za na mokili eza na kati ya moto pe eza na comédien moko na mboko na biso betali solo moko osexa abinde mokileza ndenge pe moto aza bomonaka moto ya bomonaka mokili bangomba moto pa za bangomba na ye to monaka bazamba moto pa za bazamba olande kuna masai to monaka bambula moto pa za bambula to monaka bakake sinon alobaki ya mopo asexa bato. Mais biso le corps total la likambo nyonso na liste mosusu na bi nous enseignements zo pesa bato bato c'est capable. Donc ndenge mokiliza ndenge moto azali. Siko po moto akesa na mokili. Ndenge pe nyama za pe kabomo. Po moto akesa na mokili nde banzambe babakisa ye image ya nzambe. Image ya nzambe kati ya moto za ani. Donc le corps est composé de 4 éléments. Maintenant, esprit, ils ont composé de 2 énergies. Esprit, ils ont composé de 2 énergies. Énergie négative, et énergie positive. Les 2 énergies, il y a molimo, il y a moto, il y a monde des sources, il y a connaissance. Pour moto, il y a énergie négative et puis positive. Il y a un code dans la Bible qui est boye. Na ti liboso na onzela mi balé. Yo moko saboni pona. Donc moto azali esprit na yo moko le chef. Na 2 esprits aux censés collaborer na bango. Yango mona ka soki moto za devant effet, un fait. Okomona molimo moko lobi na ye sala. Molimo moko sala ndeni. Te ko sala te. Maintenant soko sali acte et que tourner mabe. Soit bakangi yo soit sali ko moma bebo soko fandi yo moko au moins ce que molimo moko boye et comme on consoler yo fallait pas faire ça prochainement ko sala boité pour première fois il y a la vibration dans la voix ma bé yango bande ko ba clitu ba yema nze moko na linga makasi Saint-Esprit consolateur. Donc l'esprit wana a consoler puis a révéler ma comme batama. Si ko taka ndi ba Christ bakina luka bakina ko luka molimo santo so pe ngomba nzoka nde molimo santo ezaka na kati ya moto. Na kati ya moto ozala molimo mabe na molimo malamu nzambe nde atia. Est-ce que ça comprend nga malamu? Si ko na komo koketa partie physique ya moto azaka kana 15 petits besoins. Petits. 15 petits besoins. Tokoyo ka 15 petits besoins. Nazoya malamu. Donc 15 petits besoins charnels. 15 petits besoins charnels. Charnel la charnel. Musuni. Nzoto. Ba posa ya nzoto. 15 petits besoins en nzoto.
Donc Moutoza ensemble, il y a 15 petits besoins plus 9 fruits de l'esprit. Landa malam, Moutoza 15 petits besoins, na 9 fruits de l'esprit. Donc il y a 15 besoins. Nakoya, ba besoin oyo mutabota manongo ba désir ya nzoto, et bota makayango moko. Donc soko botami est déjà. Donc mutabota mana ba posa na yanzo. Tout. Miyo mona kamala mikete. Mona mki afulika seka yemoko. Mona mki bika to mona kamala mki. Bika de to mona. Expliquez. Comme ça, te on le bien. Na yoko banga. Ngai, ndako ba sila kala. So ni poyoka. Yani. Ndaso de sila kala. Expliquez bisobas. Au moins raté mon ami qui a fait des cabouets, on a peigné télémière aussi baro c'est cassé combo na mité. Alors on a lingala. Té. Alors on a changer. Non, on a dit la continuer casse. Sous de l'application. Donc bah pour ça on a Moutoza kanango. So j'ai 15 petits besoins plus 9 fruits de l'esprit et puis ça y est 24. Tout qui est dans la 15 besoins. Nakoya. Il on débat ba 15 besoins avant de coûter 9 fruits de l'esprit. Donc 24 wana ezaka nombre total. So ça 15 besoins. Il y a corps, il y a posé à bon moto. Na 9 olobi ya fruits de l'esprit. Il y a un total c'est 24. Il y a un biso to tuna motuna avant to koma na total na 15 besoins wana eza nini. Na lingina koma place yango. Na koma wana koma ya. Nazo memomba la moko koma. Po TV zangonga. Na otanga sikoyo ba besoin 15 ya nzoto amoto ti muto asala ka musala ti muto asala ka nyonso to zaida ka tout en espérant ko bandela ba mo tanga kite liboso ba mo andeli to kene na 15 besoin ba mo ni nesusu na tangi ya mabe donc na lo bakate na bomba na rato ndeli bon na landa te ba to bulanga ndeli so batika yo kasi merci yo ka posé à liboso o muto azaka nango kolia komela kolala kolamuka koloba koyoka solo komona koyoka gu kosuba kosumba kosala gaz kotambola kovanda esali 14 ya suka nango besoin ya suka lontela. Pardon? Besoin ya suka lontela ndeni ko jouir. Ah donc on met la masanga pour jouir tout comme na lobeli lontela pour jouir. Na lobeli lontela awa par rapport ya nini? Na boyi ko lobelango, na boyi ko loba rapport sexuel. Pour rapport sexuel et bien biso na jouissance. Alors ils ont la batobele ba ko jouir kaka na rapport sexuel naturellement te ba ko saka ba masturbation mais ba so ka na ko jouir. Ya moto ba ko jouir. Donc tu as lingala lontela mais nabi ozomona tika c'est le bâti nabi 15 petits besoins ya moi on a 15 petits pour na monyo petit ba monyo so tangi ya sanitaire bengo petit salité ça mais ça va besoin de contrôler bien kolia komela kolala kolamuka koyoka gu koyoka solo. Bon, moi je l'attends en français. Pardon, on va me en français. Fallait que non, bah mon en français. Bilo oh, on peut ça à 500 siamout. Au moins 15 besoins oh, on peut ça à 500 siamout. Toi na odorat. Ezani, koyoka soloti. Toi na goût. Koyoka goûter. Toi na vie. Comment on a dit? Toi na lui. Koyoka la litoi. Toi na toucher 500 siamonat. Na salika mabe. Le qu'on attend na monoko na biso de faire attendre kaka odorat lui nde osepela so na bi kolia komela kolala kotalema koyoka donc na sali mabe kaka ndeko émission oh bien que tokocha moins 18 moins 16 moins boy to na nini mais yoka ya ko permettre ngapi na loba ete kilate bandeko bana pe baza posa boyebi ba kolinga balanda biso. Tango yozulu baba mwana nyoso monini na bawe esimbisi na oyo ya malonga te ya yokakasi ndeko pardon to sungana tant que tozoka ka soni babiloko to lo bango te
moi natanga za mona muke ayeba ke ba besoin za ka 15 ya pamba kwa nyoko la mutu na etende to nyoko la mulelo yabe pardon si ça awa ba besoin oyo soki okoki na niveau nyonso ya vie oyo za okoki kokokisa ngo malamu na kimia po toki na ko wila biloko moboye e bomaka biso initi yabe kolia na kolala eza ba grâce ya nzambe nani a espérer ke lobi ya kolamuka nani okoki ko espérer mais eza na domaine ya biso te ya bato grâce à on nzambe nous enseigne dans ma église kolia kolala kolamuka c'est du domaine de Dieu nani akoloba ke nalali lelo tout en espérant ke na kolamuka ipso facto lobby ça relève de la grâce de Dieu, n'est-ce pas yaya autre dans son n'est-ce pas comme na lingate autre dans n'est-ce pas te kasi n'est-ce na pas silisa bo moni bino ba antichrist oh na combien antichrist il y a makasi na ba pasteur bo antichrist Bible et le biboye landanga na bien Bible et le biboye nzambe apesi moto nguya pe bokonzi ya nyonso qu'est-ce que Dieu a à voir na vie ya moto nzambe apesa bokonzi na Genèse bokonzi ya tout asa na ntina nini sukuna vraiment hein? Le 15 besoin de l'homme au tangi wana na lingala wana eza ko équivaloir na 5 sens de l'homme notamment l'huile, l'odorat, le toucher au nyonso ba na batanga na ba classe na bango oye ko se limiter na 5 sens wana te opesa biso ba 15 besoins bon, 5 sens wana ne batanga biso na classe yana bi eza ko équivaloir na 15 besoins au nyonso tangi na lingala ya ba be au tangi 5 sens oyo toyoka 5 sens yango nde ba besoin nzoto OK lukola siko na ngalo baboye na ba besoin nyonso oyo soka muta perdre moko akomi inapte tandeni na tout so muta ko koloba sute inapte so muta ko liate inapte so muta ko komela te inapte so muta ko lola moko te wa muta commission ya somme so be muta ko sumba te inapte so mutu ako sa gaz te inapte talaka pardon lo bamuke o mobiso to araboy so mutu sali gaz na miso bato kandi ba kota biso exprimer boy esquisse ya nina esquisse ya ndenge nini mais kene siko mama e momo na ndenge ba luka gaz po mutalia sali mundeli akota biso bozoba moko boye gaz et puis na sala on côté et mibimela na ndenge nango ay na sengo pardon zanga pudeur bien te on ba zanga pudeur ngai na zanga pudeur ah bien toi ma fille déjà ngana on a fini kos na lobi ngona na lobi ndengona na miso bato oh mais non te ya bato tout ça 15 il y a ngona 15 besoins ya besoin de ya corps ya charnel mutu nyonso niveau za atam kusu asepela wani mata il va qui prophète donc mutu nyonso na niveau za okoki kokokisaka ba besoin oyo malamu na kimia bato bazaka na degré à jouissance pour le bio comme ina mais ça inaptitude mais ça liwa il y a liwa totalité te na biti que liwa total na lobi eza inaptitude so perdre logo moko eza inaptitude na biti eza liwa siko bato bakenda koteka ba âme oh il y a des choses bateka pe ba âme et quand oteka teka molimo bateka ça dit oteki eti yo poteka na molimo poko tio comme na degré bosser que molimo no ekenda nani osomba ekenda makasi je me demande yo ndo za boza ba 3 millions be ba 2 millions au monde bono yo ndo za boye ozana valeur koleka na Congo mobimba ndongo za ozana valeur koleka richesse nyonso ya Congo siko ndenge bakenda kosomba ndenge ndenge na so bakenda koteka ngo pour ça immeuble na car nani est vrai que bateka okoki po oteka molimo mais oui so oteki ba pesa au monde ate ndi bato mona ndenge nga misumi balebo oh bato bateka molimo baza bakoma 100 cœur omona mutu mwa za na mbongo ebele akabaka te asungaka bato te asalaka ka banko ebele bateka molimo te miteme longo bo moto pena za na mbongo yo camarade na ye to ndeko na ye oza pembeni okelela pe atiko okela ateka molimo za besoin no te baza ebele bokonisa ba grand prêtre bateka molimo baza bato te baba ya obora mbongo kana ba conseil na babiloko babwaka ka mbongo babwaka te ba yo pesa banzambe yo molo ba banzambe te baba ya opesa te baba ya obwaka faut pas tokanisa ki baza bien koleka biso balala ka pongi te baliaka na pasi balala na pasi pombo ngo ye falia soutien bon na kunda ina ngate Jésus ya alias soutien bata kaka zambe na ngai bon na continuer nano to matière fécale
batabon na ba on lingala ba ndeko nga batanga te ngana mona malukuti ngana muta pasi ngana mona zibola funa tanga ona munoko to bara maluku na biso kuna ngana mona malukuti les 15 besoins de l'homme est équivalent dans 5 sens de l'homme au loba qui na biso lisusu ke molimo l'esprit eza na posa ya 9 fruits ba fruits yango ezalaka yango pe cultivable. Ma question est la suivante. Avant tant que la biso le 9 fruits de l'esprit, comment cultiver les fruits de l'esprit? Voilà. Cultivons l'amour et non la haine. Le fruit de l'esprit est cultivable, sauf que ceux qui ont l'eau et l'eau nyonso, matiti mabe ebota aka pembe. Ebota ka spontané. Et c'est ngaka ko l'eau na pe ko bomisa tout autour. Ba fruit de l'esprit, ils ont ba fruit au moto a kolisaka mo kati na iba mbuma ya mulimu ezaka 9. Ils ont mukanda kutu ya Galate pe ba koma. Fruit de l'esprit eza nini? Eza l'amour. On a pour ba fruit positif de l'esprit. Négatif pe ezali. Donc contraire il y a amour, c'est la haine. On a un fruit négatif de l'esprit. Maintenant on a 9 fruits de l'esprit positif. Ezali l'amour, la joie, la paix, la patience, la douceur, bonté, fidélité, bénignité et la tempérance. C'est là qui n'a pas la lingala. O lingala nde esala biso mo apasi lo baba. Donc kaka na 15 ndo tanga ba biloko ya kosu kola te na yebi yango malamu na lingala. Oh ce que en français ko bongola neti bénignité na lingala vraiment bondimela nga e konyokola ngai. Vous comprenez? Maintenant ceux qui nous tous cultiver ba fruit de l'esprit oyo. So komi kaka na 6 to 5 sur 9 o comment mettre. Mettre nini? Ya tout. Mettre la montre ba fruit de l'esprit oyo 9. Et puis pour atteindre le 9e niveau, oh c'est pas facile. So comme le 9e niveau, il y a des fruits de l'esprit. Au comme sikoyo supérieur musika. Au comme qu'on vivre les colères ma benyo sur mokili. Ba malade ya buzo be kuzoyote, ba bilo papa be kuzoyote pour au comme nani. Au comme lent la colère. Au comme riche en bonté. Au comme miséricordieux. Au même nzambe mo bosambela ke nzambe azala la colère ezaka nzambe wasala bokilité eza bato ba longi ba mbuma ya molimo mati bango nde okoma la colère tadi so comme na boyebi ebele o okolisa ba mbuma ya molimo moninga ko tema to fingo nde ba finga kanga difficilement na répondre donc comment un moi kanda comment ko yela moi en retard donc comme là à la colère comme vous a mettre yo mutolo bananga na oyeba ndeni na oyeba ndeni Maître mi le baraté qui n'a pas maître non nga na otangisa ba mbuma ya molimo soko moni ba mbuma o epa ya moto mokili ye baza grand maître soko talika ba mbuma na tangi 9 soko okutika ka 4 5 epa ya moto moko azo vivre a grand maître na bandeli biloko miketi l'amour, la joie, la paix, la patience, la douceur, la bonté, la fidélité et la bénignité, enfin tempérance. T'as là combien tu as fidélité nous? Pardon? T'as là combien tu as fidélité? Fidèle on a le bas, il y a moins si na mobilité. On a le la fidèle na baloba na yo. Non, na le bilote. Fidèle, frère, on a les faux. Fidèle. Na habité sur le Bolanda biso beaucoup de les 9 fruits de l'esprit sans compter le 15 besoins de l'homme. On est tout à fait naturel. Il y a des tangi, il y a un équivalent na moto nous ça vivre na mokili certainement à zalaka ou à apte à zalaka na ba besoin nous soit les fonctionnels et puis les 9 fruits de l'esprit voilà moto alo na rango normalement na kati ya bomo inaye hein pour moto nous ça na bolingote moto nous ça zali na bonté te moto nous ça zali na onyo so batangi te bo malakisi ya 9 fruits de l'esprit. Na côté à 9 fruits de l'esprit, tu vas que le rôle à les ying et tambourana les yang et que la lumière ils allaient accompagner la ténèbre et que madame Mozarana Mabé, tu vas que côté à pelouse et les kubo automatique Mabé pesant à rater. Bongo le rôle à tous à 9 fruits positifs de l'esprit, tout ça peut bongo à 9 fruits négatifs, il y a esprit. Oui, 9 fruits négatifs de l'esprit, ils allaient nini na nini. La haine. La méchanceté,
le querelle, l'impartialité, brutalité, infidélité. Il est très brutal là. Nasi c'est l'homme comme le bas pour comment comparer bateau. Moi matière on est dans moi on fruit de l'esprit positif. Solo, ce qui a solo na biyamba. Ba beta ka c'était na fruit de l'esprit oyo. Neto mona ka biloko to mona ka te. Ni na politique, ni na ba église, ni na ba nini. Yo mona moto mo la ka leadership. Na église ba ta bien basali, ba ta ma bien. Na mona non te, na ba fruit de l'esprit. O même comme na lo ba awalelo, mutu na mutu oro sala constat, otali pela noko na obe o azala ba molima ma père l'église baza bien et baloni sama pe na. Total ka apparence alibanda te, total ka ezaleli ya moto. Na lui ba père église na. Ezala musicien moko ya mboka na biso, mona ya prophète. Ayembanze moko boye. Ata okati mukila. Ato pikoli masiki. To yeba ka bizali. Bizali ya muto bombo na ngo. Yalo kwa muto ali nguba na samai. Donc makambo na oloba wako. Des gros charnel. Oui. Na charnel makasi. Na trop charnel. Et puis Maluku na bino na éviter babare ya rebelle hein. Maluku? Hein. Oh, ngana mona na bota mi pe na koli na Maluku na tangi na ba. Tipo degré bi wanzembo nzambe na ngai. Non. Na linga ngo fo. Na ko to tangi jana na te. Non, ko to beta makambo stukaste. Na to continuer. Il y a le 15 besoin du accord, ce qui est charnel, les accords équivalents à 500. Saute mélanger en a 9 fruits de l'esprit et ça libère 24, la totale. La totale, pourquoi 24? Le nombre 24, les autres symboliser ni peut la question. Merci. Nombre 24, ils ont un nombre à débit, ils ont un nombre à humanité. Nous avons tant basali bâtonné et bandé. Asalaka bateau 24. Na selisa kaso tuninga lo biso et na lo babo to soigner les sous yo tuninga na selisa na to so na msota si na lo biboye nzambe asala batu 24 asala batu mibale kaka te nzambe asali 4 race noire, race rouge, race jaune et puis na race blanche. Na 4 races nyo surtout aye ko sala batu ndenge nzambe asala ka ba mwa ba mpuku ba soso ndenge pa asala biso batu asala ba sorti ya batu ebele. Asala 3 sortes ya batu. Batu ya mikuse, batu ya moyenne, na batu ya milai. Nde batu yango na chaque race, asala bango couple. Na race moko, toza na 6 personnes. Si on a 6 personnes dans chaque race, fois 4. Et puis ça veut 24 vieillards. Oh bah comment la Bible que le 24 vieillards bah gouma melaka Nzambe. Na chose stop. Et qui l'atteint dans le Bible. Donc ceux qui toza la race rouge. Hein? Qui est en rouge. Toujours, mes coups c'est mes balais. Moi c'est non bail. Mes balais. Ah. J'ai mis ça tout le temps. Toujours. Ba moyenne. Ba moyenne, mes balais. Moi c'est non bail. Toujours peux mes laïs, mes balais. Moi c'est ça les 6. Ah. Donc il y a une race jaune. Jaune. Donc il y a une race noire. Ah. Et puis une race blanche. Donc il y a 6 dans la moyenne dans chaque race. Pourquoi tu as 4 races et ça lit 6 fois 4 ça fait 24. Bon côté. 24 veillards. 24 on a résolu l'action humanité. Les appels symboles il y a 24 veillards. Veillards oui. Oh bah il y a des colonnes 24 veillards. C'est quoi ma Bible le kuta. Balbi 24 veillards nulle part d'expliquer on a le boy. Tu me dis bah na paradis. Et ça ah ouais. Pas ça paradis té. Bah on va paradis ndenge. Paradis on est à côté. Bon 24 veillards baza ouais. Eh bah bunga ba kufa te. Ba on ba bota maté ba on baza bikelamu na silisa pardon. Le 24 veillards baza ba créature ya Nzambe différent nga na bino ko ba kumisa Nzambe place Nzambe azali makambo le kuta wana Nzambe ba kumisa ka ete Nzambe baza na besoin de kuma mutu te Nzambe ba na besoin misala mutu Nzambe ko kumisa ndeko karesa Nzambe le père les pia ya bena mo to kata ekilate bande ko bolingo na note oyo ya mabenyo so ya balobi siko na wa sepeli to kata émission ya lelo. Pour te continuer la Nicolas Zali Koya est-ce que il va vraiment que batte belé va se pela na hote et le mulime ya pita ngapi ya linga ba on va se pela la ngate mais moko no se pela to sa émission to zanga na oboy sans ba couvert pour ça ngani tengate bangonde oh tena lo mo bo atambula ko ti lo moto kozwa
mutu obetanga zate na ima ko bebele ndo muna muninga mbale obetanga ndenge ni nalobaka so na lobi mokile yo kaka nalobaka oyo to bera ba ya mwana yabe to conclure non pour na lelo na mokolo na besoin physique na fruit de l'esprit o ezalongo 15 pour na ba besoin physique ba posa oya ya bonoko na botatale ki ezabongo 15 et puis ba fruit de l'esprit ba père de l'église na biso bato to sengeli ko cultiver parce que soko gloni ya malonga te ko botela les 9 points négatifs ya vie à moto mingi to lona ka weza positif pote to umela na mokili polo balobi lo les ala na ngote selon yabe ba ngate lo les a raté na 15 besoins de charnel 15 besoins physiques ou charnel ya bo moto eza 15 na 9 prix de l'esprit et celle 24 ils ont symbolisé nombre il y a humanité ils appellent équivaloir na nombre il y a 24 vieillards au balobaka au bazaka pembeni ya nzambe ba créature 24 au pembeni ya nzambe 24 on les a subdivisés na ba race pour te barato na 4 race rouge jaune noir na blanche bongo na chaque race le quoi tu as na ba nilotique ba semi nilotique na biso bato tozaka anti milai bongo te mikuse moyen na milai kasi yango ba milai ba normal nde to bantu biso bantu ba nilotique na ba semi nilotique ba semi bantu so ba semi nilotique nde balobaka donc milai mikuse na ba moyenne oyo to benga ba pygmée nzamba sala bato nyonso mibale mwasi na mobali ozaki pygmée ba pygmée mibale oyo ya mwa moyenne wana nde bataille na biso to ka mibale bataille ndete bandeko bob oya akumbaka wana bazape mibale donc ba 6 donc à chaque race calculer que ozana 6 bato ya bongo na chaque race ba komi 24 bango nde ba 24 créatures nzamba saki na bandela mokili bien que to biso to ebika ka Adam na Eva o ba na continuité na bango pona lo ba makambo nde kwa lo bakate ba lonaki onyoso to bimi pe to za ko continuer mokili. Tout ce qui est bon, il y a les besoins physiques de l'homme et fruits de l'esprit. Na note wana ya be ya suka ya koloba pona ko conclure pour que tous la bongo mituna ya bande ko ba ko poser biso. Pona ko conclure na leçon oyo souci majeur na biso eza bande ko ba kolisa nde ba fruits de l'esprit positif. Po yango ba cultiver ba mo. Po ba fruits de l'esprit négatif ni bota mara yango moko ko la rappel rapide. Tout le monde a bilanga normal, on a matembele na yo, on a matiti moko bien té, on a posé beba mais on est en bonne santé. C'est la loi naturelle. Alors bandeko, bah ça l'effort to kolisa. Bah fruits positifs. Ya mo pepe ça biso ba énergie positive, pe ko pesa biso mael ya oye bandenge biso pe to ko na balokita. Merci na bino bolandi biso tolona bolamu o ezali bongo positif, tolona o ezali bongo ya malonga ya motuya pona bomo ipe pona esprit na biso. Ponzoto esalami na bonyama pe esalami na esprit soki oloni oya malonga pona esprit nzoto tolanda oya nzoto ekoleka mais esprit ekotika. Merci na bino nyonso bolandi biso butu pe tongo elamu na bisika nyonso bozali selon l'heure oyo bozali kolanda biso. FM Télévision, nul n'a le droit de vivre heureux seul sur la terre. Coup de chapeau.